Bonsoir, bonsoir, bonjour à tous ceux qui nous suivent en ce moment. Il est 18h passé de quelques minutes ici en Angleterre. Merci à vous tous. Si je dis tous ceux qui nous suivent en ce moment parce que je ne suis pas toute seule, je suis avec le Saint-Esprit à moi parce que c'est lui mon ami de tous les temps. Bien-aimés, laissez-moi vous informer quelque chose que, en ce moment que je vous parle, il y a beaucoup de gens qui sont dans les hôpitaux, dans des prisons, il y a même des innocents. Et pourquoi pas les chrétiens? Mais moi et toi, Dieu nous a laissés en liberté. Il nous a donné ce souffle de vie. En ce moment, il y a beaucoup qui sont morts. Il y a beaucoup de familles qui sont en train de pleurer en ce moment. Mais ngala yo nzamba tiki biso na liberté. Ngala yo nzamba pesi biso souffle de vie. Yango na ye liboso na yo. Afin que nous puissions un peu adorer notre Seigneur ensemble. Je veux que nous puissions un peu dire merci à notre Dieu. Je veux que nous puissions dire Hosanna au Fils du Très-Haut. Parce que ce qu'il fait dans nos vies, même nos parents, même nos maris, ils ne peuvent pas. Même nos enfants bien-aimés. Mais Nzambe a tiki biso na souffle de vie. Mais tu peux dire que ma femme m'aime beaucoup. Mais on Nzambe osana kata bo moino mwasi no ko sala ngote. On Nzambe osana kata libota no muto ko sala ngo kaka Nzambe. Moto mokile ko sala ngote. Tu peux dire que rien ne marche dans ma vie. Je prie. J'ai des diplômes. J'ai étudié. Mais rien ne marche dans ma vie. C'est comme si le Seigneur m'a abandonné. Bien-aimé, laisse-moi t'assurer que le Seigneur n'abandonne pas ses enfants. Le Seigneur n'abandonne jamais ses enfants. Aujourd'hui, tu peux voir comme si rien ne marche. Mais je t'assure que Dieu te connaît et il voit tout. Parce que la Bible nous dit, ye mutu asali misu amonaka, ye mutu asali litoyi ayokaka. Il voit tout. Dieu nous a dit dans sa parole, bien-aimé, dans toutes circonstances, rendons juste gloire à lui. Et là, on y est l'élison pourquoi le et là, on y est tout mutu na se. Et là, on y est salo pas si bien-aimé. Ça sert à rien au kotanga ba démon, ça sert à rien au banda ko kiziba ndoki, ça sert à rien au banda koloba makambu o ekotia maybe découragement na kati ya vie na yo. Ya balonga ezato tombola miso na biso likolo. Lokola Moïse atombola kinyoka motako na désert. Lolenge moko mwana pati atombo mana ekulusu afin que moto nyonso kotalela ye azwa bomoi. Bien-aimé, eloko nini ezolelisa na yo. Maladi nini yango elati nzoto na yo lokola elamba. O minganga balobi esili ebungisi yo elikia. Maladi nini yango minganga ba déclarer na vie na yo balobi c'est pour la vie. O lelo ezobungisa yo makanisi. Bien-aimé, na poko lelo esika ozo yo kabiso. Bien-aimé, zongisa kondima no epa ya Nzambe. Zongisa kondima no epa ya Nzambe. Nzamba iluba Nzambe ebisi biso mbula soki ebeti yambo ezonga epolisaka mabele pe ebotisaka mbuma. Jamais Nzamba alobaka pamba. Jamais alobaka pona sepelisa vie na ye. Tango ya kitisaka loba na ye eza po s'accomplir na kata vie na biso. Jamais kozonga sans que sala misala na kata ba moyi na biso. Elo onini ezolelisa yo bien-aimé. Elo konini ezotiesa yo moto na se. Nangonga oyo esika ezwami yo. Nangonga oyo esika ozolanda video oyo Nzamba abwaki yo te. Quel que soit problème ango nini ezonui na vie na yo. Quel que soit maladie ango nini ezonui na santé na yo bien-aimé. Laissez-moi t'informer que alors par ce maître-ci, nous sommes guéris. Na benga ka medecin ba chrétien parce que na yebi minganga misana ba ko kolemba la maladie o ba bengi cancer, balemba la maladie o balobi sida, balemba la maladie o balobi hépatite, balemba la maladie o mo qu'il est déclaré incurable. Mais le Dieu de la maître-ci a lobi par ces maîtres-ci nous sommes guéris. On a benga ka nganga ya ba Kristo. Maladie ni nezolia mwana na yo. Maladie ni nezolia ba boti na yo o elika na yo sesili. Ata tension wana ekosila. Ata balobi ezali diabète esila kate ekosila. Parce que makile sopa na ekulusu bien-aimé. Eloko nini ezolelisa yo.
Pour nous obota te. Au sali combien d'années de mariage? 5 ans, 10 ans, 15 ans. La Bible me dit, il n'y aura pas de femmes stériles. Bien, mais Zaka attend, ils attendent. Balobi te cause combat. Ose combattre parce que lobi et pas na ebi combat ba cause la te ni basi o ba kosopa zemi. Qui t'a dit que tu es stérile? Soit ose banzambango zo sambela te, ose banzambango zo salela te parce que le maître de la croix a lobi moi si e combat cause la te ni a kosopa zemi. Pour la nuit, tous les biso le ba chrétien. Pour la nuit, tous les tungs la makambo o pamba. Il y a des fois ya wazotala. Alors no bano bazana confiance nangate. Bano bazon zimela ngate. Testament on a tikela bango. Ezama lo bangala lo bela kabango. Na ebisi bango na kei na kotina bango molimo santu. Molimo santu na kat na bango ekosala rabosa kababa. Itabosa. Pourquoi bano bazo croire nangaite? Pourquoi bazon zimate? Ça fait mal de voir nous les chrétiens tous douter de la parole. Oh, ils ont testament bâti la biso. Bien aimé, laissez-moi vous informer quelque chose. Maybe c'est normal, c'est juste ça se fait comme ça ici sur la terre. Ceux qui propriétaire a koufi a tiki testament na et quand t'as en vigueur ton motoana a koufi a tiki testament. Même chez nous mon père est mort a tiki testament na testament wala lelonde yango bazo salila parce que ça m'a commis à mon way. Jésus-Christ nous a laissé la Bible. Il est parti, il nous a laissé la Bible. Et ça testament oyatike la biso déjà quand en vigueur. Alors bien na kat na biso la Bible. J'ai des projets de paix et de non de malheur. Ah, pourquoi ne pas croire à cette Bible? Pourquoi ne pas croire à ce testament? Tout comme on continue la maloba ba coutume na biso ba kanga biso déjà tina 5 lignes na biso to kobonga kate muto ko bota ko zala kate parce que tata mwasi wana asala kama be moko boy yango ba vie na biso ezokende boy. Alors où est la place de la parole de Dieu dans nos vies? To tieli lo banzambe wapi na bo moyo na biso? Testament monene o batikela biso to tiango wapi? Na bondeli na zo zwate na tangi na zo zwa classe misala te na sali boy na bali na zo bota te. Bien aimé konzima na biso eza wapi? Lo lengeni dozo simbela Yesu Christ pour se manifester na kate ba vie na biso. Dozo simbela lokola ndengeni ni Jésus alobi na ba disciple moto moko asimbinga quelqu'un m'a touché. Ba disciple balobi maître Batu baze ebele fou les a ebele moto na moto azo nuka akota misusu bazo tindika moto ko simba yona na koyeba mais Jésus alobi quelqu'un m'a touché. Bien tozo simba nzambe na wandenge moko maybe tozo tutane nzambe tozo pousser yende mais ko simba nzambe les a problème lo lenge nini no yaka epa ya Yesu lo lenge nini yo bondelaka est-ce que osaka lokola bato bazana kata full tous ozo ya pe lokola mwasi ya femme ya père de sang ya simba ki Jésus parce qu'il a senti force moko et bimi na kati nanga moto a simbi ngai bien aimé le ba chrétien tozo simba tie tozo tuta tozo na kata full na une église na loyenge na zo yemba na zo sambela tosaka lokola bato ba kina full ebele bazolanda Yesu Kristo kasi zela kala moto moko oya simba kiye pas bénéficier na force na kata na Yesu Kristo pe makila na ye kata na ki nazolela likambo esi ewumeli bana o mutu pasio esi ewumeli Yesu nazobela lokola nazobela te non maybe ozobela te maybe ozo toucher ozo pousser lokola bato nyonso ozo presser po omona ye yo po tala Yesu anga azalaka ndenge nini natana ndenge nini koleka awa tozoya kaka na loyenge Yesu anga azalaka ndenge nini Yesu anga asalaka ndenge nini natala mais posa au moins sur la femme ya père de sang zalaki nango na simba parce que soki na yebi kaka na simbi yanga makile ko katana harabosa kalaba yanga makile ko katana. Yawe bien aimé na pokwa lelo nazala posa to simba Yesu lokola femme ya père de sang et non lokola foule bande ko yakaka na loyenge to mona fils de David ango to mona mwana ngo aza ndenge nini bale biso zaki na
azalaki boye asalaki bikamwa tika na mona ye tika na tala ye bazotuta misusu mpe basimbaki na bango bilamba me bazalaki na conscience te bazalaki na kondima te me mwasi azalaki na kondima ntango asimbaki Jésus alobi quelqu'un m'a touché j'aime quelqu'un m'a touché et Jésus dit moi dans Luc 8 verset 45 la Bible nous dit et Jésus dit qui m'a touché comme tous en défendaient Pierre et ceux qui étaient avec lui dire maître la foule t'entoure et te presse et tu dis qui m'a touché yoka réponse ya ba yekoli ya bato bazaki à tout moment na Jésus bato bazaki à tout moment na maître bato ebele bazoya bato ebele bazotindika olobaki nani yango asimbi yo maître c'est absurde donc moto akoko ndima ngo aza te eza ndenge nini oloba bato ebele baza nani asimbi yo ata biso toza peme tokoyeba nani asimbi yo me ebinga mpe natushaki yo Pierre me ebi mpe moto atushaki yo sikoyo tuna nani asimbi yo et Jésus répondit quelqu'un m'a touché car je connais qu'une force était sortie de moi Jésus alobi na yoki moto asimbi ngai alobi moto asimbi ngai parce qu'il a senti force moko ebimi na kati na nga est-ce que tokubimisaka Jésus pe force yango tant tozoya na présence na makambo na biso makambo ezolelisa biso est-ce que tozotuta ye kotuta tozosala ke force wana ebima pourquoi lelo nalingi tobimisa force wana nani na problème ezolelisa yo obimisa force wana Jésus a dégagé na pourquoi lelo Jésus a dégagé na tongo lelo na ebite tango nini ozozwa message oyo nalingi obondela nalingi to adorer ensemble avec toi Yahweh nalingi to profiter na moment oyo adoration to simbaye comme la femme de père de sang to simbaye to bimisa pe force wana afin que hémorragie oya souffrance lié vie na biso esila afin que hémorragie oya mutungisi ya bana oya esila afin que hémorragie oya maladie ya libota nanga esila afin que hémorragie oya botutu oyo esila quelqu'un m'a touché na pourquoi lelo yawe la ngwene na esika vandi aloba quelqu'un m'a touché avec son adoration quelqu'un m'a touché parce que la Bible nous dit lorsqu'on adore l'Éternel il descend lui-même il descend tokitisa lelo na adoration na biso tokitisa lelo na adoration na biso afin que a libérer na la posa Yahweh a libérer na poko lelo na kati ya ndako na yo na la posa Yahweh a libérer lelo na kati ya ba trompe na yo na la posa Yahweh a libérer lelo na kati ya finance na yo na la posa Yahweh a libérer lelo na makamba immigration na yo force bima yenda za na motema ya bakomokonzi somme ici sur le cœur du roi était comme un courant d'eau dans la main de l'Éternel et il incline partout élevé nanango asimbi dossier ezolelisa vie na yo likambo ezolelisa momoino nanango asimbi yango babibi yawo aza na motema na ye comme un courant d'eau na maboko na ye akoincline yango lelo na bomoi na yo kasi simba ye lokola femme ya père de sang simba ye your name is Yahweh kombo na yo eza Yahweh Combo na yo eza Yahweh. Bien-aimé, en ce moment, je veux que nous puissions adorer ensemble les Seigneurs. Je veux que nous puissions adorer l'Éternel, le maître d'adoration. C'est lui l'adorable. Je veux que nous puissions adorer de tous nos cœurs, bien-aimés. N'adore pas le Seigneur seulement dans ta bouche, Yahweh. Arabosa, adore-lui de tout ton cœur. Okomona ako libérer na pokwa lelo. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh.
working God. Your name is Yahweh. Your name is Engamambu. Your name is Engamambu. You are a miracle working God. Your name is Engamambu. Your name is Engamambu. Your name is Engamambu. You are a miracle working God. Your name is Engamambu. Your name is Patangila. Your name is Patangila. You are a miracle working God. Your name is Patangila. Your name is Patangila. Your name is Patangila. You are a miracle working God. Your name is Patangila. Your name is Isamidimu. Your name is Isamidimu, Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Isamidimu. Your name is Isamidimu. Your name is Isamidimu, Shama. You are a miracle working God. Your name is Isabidimbu. Your name is Patangila. Your name is Patangila, Shama. You are a miracle working God. Your name is Patangila. Your name is Alpha. Your name is Alpha. You are a miracle working God. Your name is Omega. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh, Yesu. Comment na yo eza Yahweh ezela nzambe mokote makasi lokola yo. Il n'y a pas de Dieu semblable à toi. Ezela nzambe mokote aloba kape akokisaka. Your name is Yahweh. Tango loba kokokisaka. Tango laka kopesaka. Nani yango makasi lokola yo. Nangonga oto zela pose ya kosimba yo comme il faut. Yahweh tozela pose yo libérer la carte ba vie na biso. Tozela pose yo libérer la carte ba famille na biso. Yahweh tala bandeko na plutôt bazo lela dala bandeko bazala koma tali bote ezolela papa na bango esi akonta la koma azobima te mama oyo akonta la koma azobima te mwana oyo akonta la koma azobima te wapi Yesu ekulusu uwe Dieu de la maîtrise Yahweh kita pokolelo Yahweh kita kangola kita bikisa babeli Your name is Yahweh. Tozala posa na yo Yesu. Tozala posa ya komona yo. Na kati wa prison Yahweh. Dala wandeko innocemment ba se retrouver la kati wa prison. Wapi yo Yahweh liberaka. Wapi yo Yahweh liberaka. Yahweh yakala bikamo na yo. Dala bo saikele bo sha. Yakala bikamo na yo. Dala bo saikele bo shindebe saikele biya. Tozala posa na yo pokolelo. Pokolelo tozala posa na yo. Na tangolelo tozala posa na yo. Na tongo lelo tozala posa la yo. Yahweh moni sabiso nkembo la yo. Yahweh moni sabiso bikamo la yo. Kombo la yo zamo santu. Bien aimé tu n'as qu'à prier. Oza oni sengeli o bondela. Bondela simba kiti ya bokondi ya nzambe. Bondela na ngonga oyo simba elambala ye. Lokola mwasi yo bade kotanga makila. Bien aimé bondela konzima la yo. Quel que soit niveau ya problème na yo. Quel que soit niveau ya maladie na yo. Atata o di edire bien aimé. Ngonga la oyo eza ngonga la yo. Yesu la posa délivrer bon c'est à toi yo simba ye malamu na oyo bondela yebisa ye lokomoko kombo na ye eza Yahweh tango alobaka kokisaka na ngonga oyo azoyoka abi tango nyonso bokobela ngana
koyela biyano bien-aimé ozobela nani nangonga okotsala nga kaka te kasi yo bondela parce que moi esi eningani bien-aimé kita lokola oh moto abale kovanda na piti na Bethesda abale kozela kwela mai kasi ya bika nangonga oyo azoyebisa yo mai ya molimo esi eningani yesu ozala kote na yo azozela yo yebiso tambola pe yesu ozo etoko pe tambola ozotala nini bondela bien-aimé il est là il est en train de nous écouter il est là azoyoka losambola yo nangonga oyo akotika yo te bondela yawa azoyoka yo alabo sankala bo shindele bo saikele bo sankala bia wikabota sakala bo shindi bikala bo sandala bo ikala bo sakala ba ndala bo saikele bo shindi bi saikele bo yakala bo sa yewe kotela libota o ezolela kotela libota o bazoluka lisungi kotela libota o yesu ndeko nyonso zolanda yawa bipesi na losambo yawa yakokata likambo na ye kata hémorragie o esieleki yawe nde tobengaka kombo na yo yawe nde tosanzolaka na mabota na biso yawe nde totiaka elikya na si ya moi oyo toza na apui te kaka yo yawe kota likambo ya mabota na biso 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 you are Yahweh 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 Alpha and Omega you are Yahweh Alpha and Omega Yesu you are Yahweh you are Yahweh you are Yahweh Shama you are Yahweh you are Yahweh Alpha and Omega you are Yahweh Alpha and Omega you are Yahweh Yahweh you are Yahweh you are Yahweh Yahweh Shama you are Yahweh you are Yahweh you are Yahweh Alpha and Omega you are Yahweh you are Yahweh Alpha and Omega oh tiens honoré honoré tiens honoré honoré enseigneur tiens honoré honoré Alpha and Omega tiens honoré Alpha and Omega oh you are Yahweh Yahweh you are Yahweh you are Yahweh Yahweh Shama you are Yahweh you are Yahweh Yahweh Alpha and Omega oh you are Yahweh Yahweh Alpha and Omega Olati kembolokola elamba ozingaminde na bonje na yowe osawanga ya mikolo nyonso kumbona yo ekumbama Olati kembolokola elamba
ozingaminde na bonje na yo ozawanga wa mikolo nyonso kombo na yo ekumbame olati mpore lokola kazaka ozingaminde na bonje na yo ozawanga wa mikolo nyonso kombo na yo ekumbame olati mpole lokola kazaka ozingaminde na bonje na yo ozawanga wa mikolo nyonso kombo na yo ekumbame omona yo ekumbama lelo kombo na yo ekumbame kombo na yo ekumbama yawe kombo na yo ekumbame kombo na yo ekumbama lelo kombo na yo ekumbame kombo na yo enetolama yawe kombo na yo ekumbame kombo na yo ekumbama lelo kombo na yo ekumbame kombo na yo ekumbama yawe kombo na yo ekumbame olati nkembo lokola kazaka ozingaminde na bonje na yo zawanga wa mikolo nyonso kombo na yo ekumbame kombo na yo ekumbama lelo kombo na yo ekumbame kombo na yo enetolama yawe kombo na yo ekumbame kombo na yo enetolama yawe kombo na yo ekumbame na mabota nyonso kombo na yo ekumbama kombo na yo ekumbame na sisisi yawe kombo na yo ekumbama kombo na yo ekumbame kombo na yo ekumbama lelo kombo na yo ekumbame kombo na yo enetolama lelo kombo na yo ekumbame kombo na yo ekumbama mwana pate kombo na yo ekumbame kombo na yo ekumbama kombo netomboma na ngola ngonga oyo lokola yo mosantu na Israela monani te lokola yo nzamba monani te yawe kombo netomboma na ngola mabota nyonso yawe oza mokonzi totomboli yo na ngonga oyo to élever au souverainement likolo ya bakombo nyonso. Il n'y a pas de Dieu semblable à toi, il n'y a pas de Dieu si puissant comme toi, il n'y a pas de Dieu Emmanuel et il n'y en aura jamais. Yango to pamboli yo to kumisio Yesu Masia tala mabota ezole na kati ba prison na ba hôpitaux yawe yaka lisungi na yo na ngonga oyo yaka pesa bana pesa misala pesa mayele fongola misupe matu ya molimo tozana posa libota na Yesu Masia etambola na ngonga yo lingi afin que gloire ezongla yo. Pas à nous, Seigneur, maintenant dans gloire. Tant yoko fongo la mabota na biso, nkembo ko zongela yo. Tant yoko fongo la ba vina biso, nkembo ko zongela yo. Tant yoko fongo la biso sengo na kata bomo na biso, nkembo ko zongela yo. Tozoli ki akake pana yo, le maître des temps et des circonstances. Yahweh to pambolio, to kumisio likona nyoso. Kombo le tombo manango, et neto manango, nangonga oyo. Au nom puissant, Saint-Esprit, tombo malayo, nettement, au nom puissant de Jésus, to netolio Saint-Esprit, to pambolio, moninga tango nyoso, moninga aboakakate, moninga atikakate, kembolo kuma sanjoli, ezongela yo. Alléluia. Nzamba zo le kumu bien-aimé. Nzamba zo ma sanjoli, c'est lui le maître de tout.
yende apesaka temps, yende apesaka makasi, yende apesaka mayele. Bien-aimé, ngonga oyo ezalaki pamba te, ngonga oyo ezalaki mpona epambola yo, ngonga oyo ezalaki mpo efungola eloko moko, ezalaki maybe kosimba te na kati ya vie na yo, kasi ngonga oyo ezalaki mpo echange bomoi na yo, ngonga oyo ezalaki mpo etransforme na kati ya vie na bino. Tika ete nzambe apambola biso, tika ete bisika nyonso bozwami, nzambe amona bino na pokwa lelo. Wana ezalaki votre humble servante, la sœur Anouchka Ebenezer. Que mon Dieu vous bénisse. Ceux qui vous ont besoin d'un moment, il y a adoration encore, un moment, il y a édification. Bien-aimé, chaîne Nabino, chaîne Nabiso, Ezali, Nouchka Ebenezer. Cette affaire vous concerne aussi. Na YouTube, Orobeta. Cette affaire vous concerne. Nouchka Ebenezer, Okomona. Cette affaire vous concerne. Wana okozwa batan édification, okozwa batan ya adoration, okozwa prédication, ya ba pasteur, ya lenge na lenge oko édifier vie na yo. Que mon Dieu vous bénisse et on se retrouve juste à la prochaine. Que mon Dieu vous bénisse. Bye.